Matondo lisusu na bandeko batata banengo abilenge pe bana na lolenge yetoyanelo na mbela ya biso na mokolo mankenge mo mibale na sanza mibale na mibu mokama na tuku mibale na libwa yaka fumukima na mokila musonende bongo tanga sika pona biso ndeko na biso tata Kasomba oyo to ndeko Kasombo oyo bongo azali na liboke ya 729B azongelaki na ete na Afrique du Sud lelo aye na mabila bakoko baye yambo ya manso totombeli banso boye ibolamu nde bongo bongo mesane banso kotelema mpona oye manzembo ya lokumu betu bando betu wizana moko mibale Fruto
Kagalela Edo muvuvamo Vuvamo Palononke Manso Tosambe Boka Tulendo Isande, Zi, Ke, Lo, Namoto Siambo et Sika Navani de Mandé. Si ma banque se tose ici à Bobadi. Ballon manqué! Ballon manqué! Alléluia! Alléluia! Ouyanfu Mujimangwe! Yenge Muzulu! Yenge Bantoto Matondo lisuso Nabatata Banengwa Bilenge Tebana Nesika Kani Tueko Kabola Mawa Mae Mazingeli Libota Musunite Libota ya Molimo Ya solo Tuyaka na Musunanzela Kobota Maka Tozo Wanka Nanzela Liwa Kokabwana Izala toujours Esengote Eza Mawa Nena Bongo Kolanga Manaka Mabiso Ndinga mpemba kalunga opesa biso banzembo na enteni ya choral na biso sima na bango nde bongo ekoya enteni ya misato kopesa amatato lito témoignage ya ndeko lolenge avutukelaki lolenge lelo mpe azongi mokili ya molimo nakoliki ete na liboke ya 729b sima tango 2005 nde bongo bakendaki na mikili ya Afrique du Sud epai kani azongeli mokili ya molimo nakoliki ete neteni oyo wana bandeko libota mosuni bawaya kopesa bozindo nango mbuta mbotama kino lelo azongi na mokili ya molimo sima na yango ndeko moko na libota kopesa témoignage mpe ndeko moko libota na ndeko moko na libota ya molimo bakopesa mpe témoignage nde yambo ya manso po tokoba mananga miso kotalela ngonga ndinga pemba kalunga tobandi banzembo kinyongi te kasi choral ndinga pemba kalunga tobana manaka totalela ngonga sima ya biographie matatoli nde sima nango malendisi ekozala sima malendisi nde bongo tokotombola nzoto mpona okende malita to bikinda Zulula
Solo la moto,
Matondo. Ya solo de rotale la monga, kolanda likolo ya mvula peazo menase malembe. Nebongo tokosenga na bandeko libota, nandeko ya kopesa biographie ya Tata Kasombo bamelengele. Ya solo bandeko bahindo biso banso lolenge to ya noli na mbela esika kani likama lizwaki Tata na biso Kasombo. Oyo bongo afutaka uta 2001 kokoma na 2002 esika kani abimelaki ntoma kolana papo na ye 2004-2005 nde akendaki mobembo. Ya solo na biyamba bieto uti toyebi ete soki tokufaka mpona liso madamu na Eve nzoka kufa eza naturel. Soki yambo lilwa eyaki na nzela damu na Eva mutu aliboso asomokaka ezalaka na Eve me mutu amezaki liwa abeli asalaka na lisumu te. Bokende kodevine seke liwa eza naturel eyaki na nzela lisumu te. Balomoke nzoka nde biso lokola toyebi ete liwa eza naturel nzoto andeko na biso ekoki na lokumu so nzoto andeko ekoki na lokumu so okopesa ye lokumu azalaki na mokili ya mosuni kino mokili ya moli nde wana bandeko na libota oyo koya kopesa biographie tomilengele mutu akopesa pe témoignage tomilengeli mbala moko nsima ndeko ntango azosilisa nde bongo ndeko moko akopesa témoignage na ngamba libota nde bongo petite publicité. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, bonjour. Bangunza, Banengwa, Batata, Pebana, Yengekelo. Ouais. Ce qui n'a milengé liboso na bino awa, eza pona kopesa biographie ya oyo ya biso ndeko Nekasombo Espoir Kuba, oyo atika kibiso depuis mukolo ya samedi le 9 septembre 2017 na monga 6h l'hôpital général à Johannesburg. Sur ce, nous que Nekonabiso Nekasombo Kuba Espoir abotamaki na Kananga le 10 juin 1981 na chefferie à Kalambambuji na territoire ya Louisa na district ya Lulua province ya Kasai central. Et c'est bien que Nekonabiso Espoir Nekasombo Kuba azalaki célibataire. Mais papa ya mwana moko oya utaki dikobotama pe azalaki fiancé na Ornella Mbombo oya bazaki déjà komilengela po abala mais na maoli wa ebetiye ba étude oya azalaki D6 na pédage général pe azalaki ba formation spécialisée en électricité. La seigneur en moto yo bakende ko Nekasombo ayaki bongote ayaki na nzela ya batumi balé. Na yango papa ya Nekasombo Kuba oyo komoni ezalaki Kuba Maungu Célestin ici déjà tika biso mais maman na ye Chibola Brigitte azali ayo na osenga tele mabomo na ye maman Chibola sokote mais ndeko na biso Espoir Nekasombo Kuba akolaki na maboko ya baboti na ye te après liwa ya papa na ye paternel na kombo ya Marie-Thérèse Makana oyo na osenga telema maman moboko li Espoir yoyo depuis âge ya 6 ans yoyo mtaboko lié tuzomona yawa na parcours na ye ya vie tokoyeba ke ndeko na biso Nekasombo Kuba akomaki na Kinshasa na âge ya 16 ans na âge wana ya 16 ans abandaki bétude na ye primaire na EP Saint-Cyprien pe ayaki kosala bétude na ye secondaire na lycée Bakane a décroché diplôme d'État dans le groupe scolaire El Shaddai en 2003. Na yango après wana ndeng ayaki kolongwa Congo Kinshasa pe akendaki a voyagé pour l'Afrique du Sud. Oya ko azongaki lisusu te après départ na ye ndeng ayaki kozongela biso lelo na kati ya caisse ça na pasi mais ndenge bandeko bauti koloba awa liwa eza naturel. Donc après wana le 11 octobre 2016 à ses fiançailles officiellement la mademoiselle Mbombo Ornella oyazana biso te auti kobota moyen azwa avion ezate mais biso famille te représentaki na belle famille. Sur cette mutoye baketelo ba makalelo que non mutu soka kufine témoignage à malamu ezalaka non. Mutu azala toujours na mabe na ye mais tota mabe mupanzi tota bolamu edobine.
ndeko na biso nekasongo azalaki mutu moko ya social généreux ayebaki kofanda na bato nayebi te aso moto akontredire nga ayebaki kofanda na bato depuis azalaki na table ronde nayebi bandeko ya table ronde baza ayebaki kokohabite na bato na ndenge yaki Afrique du Sud e azalaki électricien asali électricité wana abandaki koservir nango quartier donc ezalaki so kureke wape kasongo wape espoir espoir yaka na okomisela biso courant mais lelo ndeko na biso espoir aza soutenir yango biso famille te remercier na l'église na maso basaleli biso te remercier pe ba amis connaissance ko banda Afrique du Sud ti yawo te remercier bino to singi bino vraiment merci de plus profond de notre cœur nayebi que naza mwana mukie mais nazo représenter ba mikolo dans l'ombre donc na comme ya ba mikolo nyonso ya libota te remercier bino je dis et je vous remercie. Biso eza église ndeko balongoke ndebongo bolandi na bokebi bonso lolenge bapesi mbotama ya tata Kasombo kuba kino kozonga na ye bansole yango na botosi nyonso na koliki te ntango bazongisi matoo na ngambo na biso ekoki na maboko nango balongoke nde wana tokoyoka ne mwana biso oyo azalaki na ye ntango molai na mabeto na malamu kasi oliki ete balobi ete tobonga babeto tala mingi bolamu oyo azalaki na mosu nde malobeta yango mbote na bino banso ngai naza korepresente ndenge bauti koyebisa bino somba motamangi na kananga akoli na mboka babote na ye te bali kotinela ngai ye na age ya 6 ans nde nabokoli ye tina ndenge akomi na age ya 25 ans na 25 ans wana nde aye kozwa nzela akei Afrique du Sud. Afrique du Sud kolaka na ngai aza kobenga ngai tata mwasi kozonga na ngai ekozala esengo na yo nzoka kozonga na ye ekozala mawa na ngai problème eza te liwa ezali nzela na biso nyonso na koregrete mais il faut kokosana soba azalaki mwana moko bien nabokoli ye malamu azalaki na butosi soki nalobi ndenge na koloba andimi na ndenge aye kobongola motema akoti na bovwamu akomaki mpona kolia biloko na biso olamba mosoni olamba boye alobinga na kolia te ifo nalia biloko oyo esengami na nani eglise na biso ndenge ezalaki somo azalaki mwana malamu azalaki na problème na mutu te azalaki mpe koloba mingi te azalaki soki avandi na ye nzoka azalaki koraisonne mosika ke ifo akita mboka ya kisasa akende mboka mosusu napesi bino merci mingi merci na bino banso na ndenge moye kosunga biso na liwa ya somo merci lisusu nasilisi boye amen matondo to comprendre balongoke na bokuse ya moto tozozela ndeko moko na ngambo ya libota ya molimo na moko na kombo ya tata Botale Ndombele lolenga azoya tokodefini kaka boye ete ndeko Kasombo ntango akomprendre message ya kozonga esika tobungela bite ndenge moboti ngana lolia biloko oyo eza na bokoko babiso nale ya matamba ndakala bukolo manseka yango nde ezokisi na boko yango nde culture na biso oyo bayelaki biso wana ya biso te un peuple sans culture ya peuple moko nde liwa na biso esika tokufeli me ntango asosolaki abi te nga nazongi na bokoko na ya wana bolambi oyo wana abi te nakolia te nakoliaka oyo wa nde wana nabozelaka ndeko Botale po apesa litatoli na ngambo ya libota ya molimo bango bakomi totiki balingo esika balongoke tozongisi naino matondo na ngunza kopesa biso esika tozongisi matondo na banengwe bandeli bangunza ba CGK mpo nini te bakambi nyonso ya lisanga vutuka mpa na mpambo filila mpo nini te toloba lisusu matondo
to merci na libota ya musuni to famille biologique ya ndeko Kasombo oyo atiki biso na mwa minute mibale ye pesa melibiso ko pesa bongo litatoli na eteni ya lisanga biso to bimina bango équipe moko to liboke moko lolenge biso to kolobaka 729B tango to yambaka sango lelo sovre bandeko ebele baye yawa tango mosusu maize koleka oze kotungisa makanisi mebo sala makasi ya kozonga lisusu 16 ans passé ezalaka ndenge nini tozalaka ba jeune étudiant tango to yambi sango ya vuvamu bandeko Kasombo to kolina bango kasi baze baleki na biso tozalaki na bango témoignage biso to ko penza te ba makiawa garçon moko doux calme moteur simba qui se tourne biso na kokota na cabine à courant minuit 1 heure 2 heures pour la kodopane quartier Mobimba tobimi batoma le 7/7/2002 na stade Malula motangisi na biso ya séminaire na bandeli ezalaka ngunza nzomosi tozongisi matondo esika bazalaki koya na CGK Mantanga bango nde batangisaka biso likambo oyo ya vuvamu na mozindo na yango tozalaka bandoki mépriser, ridiculiser, rejeter même na mabota toki mama uti kolobawa elei ebongwani komela ebongwani elobeli échanger soko lingaki solo ya malasi na nzoto désormais tolongwaki na mokili ya parfum tolongwaki na mokili ya biloko nyonso toyebelaki sans te balobaki na biso tokomi mibange malgré bambula malgré bilongi ya bilenge batakisaka biso bankoko lelo ndeko Kasombo abimaki mboka toyebi ba réalité ya mboka na biso akendeki komoluka lokwa mobali nyonso nde pasi izwi bango kuna na Afrique du Sud na Cape Town epai kani sango ekomelaki biso mpe tokomisaki na bayebazeli likolo tobundi nzoto ya ndeko ezongi kasi mpona kosukisa soko tokolobela eloko moko ezala ndakisa to servir de leçon na biso baye toye lelo kotala bozongi ya ndeko na biso ne Kasombo kuba biso tolobi bozongi po na molimo toyebi ke tokokoba kozala na bango soko tokokutana na mosuni te na banzela ya ndoto tokoyeba komonana lelo toleli oyo tobongisi lelo ezali kaka mosuni na bango lolenge elali leson na biso vuvamu oyo bato batakse uta mwa kala bondoki bankoko ezaleli mabe mikolo ye toze koloba soko bokondima ta lisanga ya vuvamu te bondima ta bilemo c'est-à-dire bolingo tobolamu bakotémoignaka yango te mais emonisamaka ndeko Kasombo soko azalaki na ntina te na mitema na biso tokokaki komobilize befort nyonso te oyo esalemi soko ndeko Kasombo azalaki ndakisa te azalaki moto te yatambolaki bo alima tokolikia lelo na bandeko ye batiki mosika bandimi kofuta ya bango mituka mbala yambo na mingi bauti na eteni ya ozone bakoma na esika balandi bolamu ya ndeko na biso po tozala penza molai te ndeko Kasombo atiki biso toma ya lisanga ya futuka fana pambu vidila asalaki mosala ya balongo na Afrique du Sud na Cape Town soko tokotanga lelo bafutuka atangisaki nsiku nyansemono wanza cours de base oyo ezali notion élémentaire ya lisanga ya vuvamu nengwa to mwasi na ye oyo atiki kuna so vrai na ndeko atangi alobaki fiancé biso tokolobaka kaka molongani na ye bakabolaki mikolo ensemble atikali na mwana ya kitoko ya
ya nengwa to ya mwasi donc mwasi na ye atangi cours de base lelo azali na 16 jours de leçon asalaki mosala na ye awa asali mosala na Afrique du Sud tala na mwa minute moko to mibale oyo ezalaki lokola témoignage ya etamboleli ya ndeko Kasombo pene na biso kati na lisanga ya vutuka vana pambo uvidila tozongisi matondo tosukirana na kombo fungi balongonke ya solo tozali konanga maleme na wanaka mabiso botalelaka tata na biso sana pe na okende malita kasi esengi tokomotala mbana ya suka na musuni boye pamba te bokabanizaka na musuni na molimo te balongonke ne bongo mpungi okomilengela tokobanda na banengo ebandeli bangonza asejeka pe biso banso po ete to ya kotala ndeko Kasombo mpona mbana ye ya suka na musuni boye mpungi tokobeta na banzembo moko na CCC tozolanda awa pe mbala moko ba 729 b bokomilengela mpona kobongisa mabongisami oyo ezalaka utakala nde nsima nango mabongisima na kotombola nzoto okende malita balongonke alelo nguya mfumu kimbangwe nguya ndengwa nzinga nguya nesongi ya nzila nde bongo esika na mpungi malembe tozokende kokosana manaka na biso nsima kotala ndeko nde bongo ngunza nzinga nduku bakomilengela mpona mabongisimana tolengese moko ba 729 b bokomilengela mpona mematali mabongisi oyo wana
Tika nalo kuzale bele boye ko bele boye bukupuka libulongo batu msusu balungula bakali wana siku botombola bino botombola boko misatu malembe na yeye ya musulmani libota ya musuni na sima ya tata pe sima ya mama tata na ye azali libota bopesa nzela na libota kende boye soki likambo ya moba ezali lubana mnoko ambuka oyo wana tika la classe oyo wana tika la oyo kuno loba kuno bosimwana kasombo baba wende bwampi wende shiwampi tala nkuni mebato shimo ya bujingi ya kabi wa bambi embeye kasombo fubwa mu kushima oyo tala zambi Nyoso, kanisa yake mabe. Kanisa yake Zambia moga kata kikamuna hiyo. Zambia moga kata kikamuna hiyo somo. Ele malamu. Pesa biso zote makasi. Ngana zote makasi kuna na kengele na ndiki na ya tikani na limbe. Sasa makasi na zote makasi. Kende malamu. Ndio zake.
Kende malamu. Kenya mama. Espoir. Nga aza mwasi aya na yo. Ntango nayaki na libala nakuta bino bozali bana mike. Okoli. Opona ivi na yo. Olobi ke ngai nakei. Nakei na kozonga. Oke koluka okozonga. Tomoni moment l'autre otindeli biso ke tobalelo mwasi. Tobaleli yo mwasi. Inana après yo yokei. Merci kende malamu. Tokobosana yo ata mokolo moko te. Topesi merci mingi na litonga na yo. Po tolingaki tomona yo te. Mais na litonga na yo baye komonisa biso yo pe tomoni place nini baye kotia yo. Nasengi merci. Merci. Wana ezalaki litonga na yo ndo ponaki nzela na yo. Merci kende malamu. Adieu sombo.